Generale ya Association des femmes kimbanguistes, Mama Nsilulu Tampa, ye azali na liloba ya kopesa na ba mama na ye ya mokili mobimba. Tolanda ye na bokebi nyonso. Merci. Moto te bosala noki pongo ekota na moto pa peter biloko ebela bato bawutaka kuna baye kolia. Boyebi cuisine ya mama Mwilu, en avant, en avant, ndenge toyembaka na nzembo bamame bamame e mikolo nyonso, e mikolo nyonso, e mikolo nyonso, mama Mwilu ye, mama Mwilu ye, Lubumbashi ye, bamipesela mosala, mama Mwilu ye. Antuka mama journaliste, yo moko moni babeti yo lisolo te, yo moko moye na miso oyo kuta eza moke. Mama na cuisine eza nde kuna oyo nde totiaka mwa bapayo bayaka na baza mwa presse, topesi bango balie, bamini mai, bapemi. Oyo baza kuna bayaka na pokwa, baservir bango, balia yango. Mama journaliste, makambo oyo ozwi, kobomba yango na saki na yo te, panza yango po ete moto nyonso amona, azala na susi ya kotindela mama Mwilu ata sakombe ya loso po ete akoka kolesa bapaya. Mpo mama Mwilu soki azwi epai na biso, akozwa epai ya nani? Akozwa epai na ngai na po ete ye na mama Mwilu tasali osimba kamera, ozwa baimage. Soki ye te nde osali yango te. Mama journaliste, yango nasepeli makasi. Saki no mpe ya loso, tozozwa nga saki ya loso ezanga te na huile, tia likolo po ete mama Mwilu alesa bana. Merci mama journaliste. Merci mama. Mbote mama. Mbote mama journaliste. Biso nkombo na yo mpe oyebisa biso nini yo kosalaka kati na lingomba ya tata Simon Kimbangu. Merci mama journaliste na motuni ya kitoko ya malamu otuni ngai. Ngai nazali mama présidente générale AI oyo nazotala bamama nyonso ya mokili mobimba ya kimbangiste. Nkombo na ngai mama Ntilulu Tampa Lulu. Nakanisi moto nyonso ayebi nkombo malamu. Nazongisi merci mama journaliste. Mokolo mwa lelo ezali mokolo ya misato, mokolo biso bamama tokosanganaka na baparoise na biso. Lokola Kisasa, nakoki koloba biso nyonso baparoise tokoyaka na centre. Angola mpe asanganaka partout po ete papa Diangenda atindelaka biso mokolo yango. Nakanisi bamama bokolanda ngai na belili, bokomona ngai malamu. Nazongisi nano merci. En tout cas bamama ya mokili mobimba, tozongisi nano merci ya liboso epai ya tata Simon Kimbangu Kiangani, Molimo Santo na mama Mwilu, pamba te na oyo nyonso basaleli biso tondimaki yango te. Le 27 tokoki komata population bongo, tokoki kopesa mikanda ya bato. Ezalaki mabongisami ya tata Simon Kimbangu, abongiseli biso, tomati ebele, toyokaki maloba ya papa. En tout cas bamama na ngai ya mokili mobimba, banda Europe, Canada, États-Unis, RDC mobimba, Angola, Brazzaville, nao nyonso baza na bamboka ya bakati kuna na Nkamba, tozongisi merci na likambo ya kitoko ya malamu oyo tosalaki na bato. Nani ayebaki yango? Biso bamama kimbanguiste tokoki kosomba lelo bato, topesa epai ya tata Molimo Santo, mpe le 27 avril tata Simon Kimbangu akoka kozwa mikanda ya bato. Ezali esengo na ngai na yo. Toyebi biso banso. Ezali mpasi ya mama Mwilu lelo esengo na ngai na yo mpo ete na 21 ndenge tosengaki moko topesaki papa Simon Kimbangu mikanda. Papa Simon Kimbangu abandaki koboya mosala Nkolo Yesu apesaki ye, kasi moto apesaki ye courage ya kondima mosala ezali mama Mwilu, mpo ete mama Mwilu atali atuni te fo natuna mpo papa Simon Kimbangu abandaki kozela na réponse ya mama Mwilu, mpo soki mama Mwilu apesaka ye nzela atalingaki kondima te nde mpe ta mosonga na lelo nde mama journaliste nde filme ngai te. Kasi grâce ya mama Mwilu ntango atuni papa Simon Kimbangu mpe lokola alingi ya mama Mwilu makasi abombelaki ye liloba moko te, ayebisaki ye nyonso Nkolo Yesu ayebisaki ye. Réponse ya mama Mwilu ezalaki mokuse, asalaki kutu 10 minutes to 5 minutes, alobi ne ndima ngai Mwilu nakopesa maboko. Papa Simon Kimbangu esalaki ye esengo, asepelaki, amoni mpenza mwasi na nga alingi nga makasi, abela ata pasi nzela oyo nga nazondima nasala mosala se mama Mwilu lokola ape nga nzela tikala ndima. Tata Simon Kimbangu andimaki, mama Mwilu abeti ngonga akaboli bakato oyebi yango malamu, asalaki mosala. Kasi mama journaliste, mama Mwilu amonaki pasi, ezalaki jete. Mama Mwilu anyokwamaki, mama Mwilu azangaki ata elamba kolata, azangaki eloko ya kolia. Mwasi ya Nzambe, femme internationale, azolokota biloko na fulu. Tala kobokitisa ekitisaki mama Mwilu, abina mikitisa po ete Nzambe atombola ngai, ngai mpe na yo tomikitisa na biso po ete Tata Mosantu atombola ngai na yo ndenge atombolaki mama Mwilu. Tala pasi ya mama Mwilu, esengo na ngai lelo tosombi bato topesi na Tata Simon Kimbangu. Soki anyokama te tolingai tosomba bato, tolingai tosomba yango, tokonyokama nde kobetama na ye ya ngonga na yo. Lelo tosombi bato. En tout cas bamama tolinga mama Mwilu makasi, totiaka mama Mwilu na esika na ye po ye nde moto nde asali boye tokoka kosomba bato. Po tata akimaki na mosala, alobi ee nakoka te, abangaki. Kasi mama Mwilu abino kobanga te, ndima nga nazali. Mama Mwilu apesaki Tata Simon Kimbangu maboko, alembaki Tata Simon Kimbangu na likambo moko te. Tata akangami akei, atiki mama Mwilu na bana. Tala souffrance bapesaki tata, bakaboli ye na mwasi na bana, age ya 7 ans, 5 ans na 3 ans. Tala douleur bapeki na Tata Simon Kimbangu, bapesaki tata pasi. Pasi wana toyeba yango ti lelo ezalaka na tata na motema, po asalaki eloko ta solo ya amemaki na mokili, bamindele bapesi ye pasi. Tata azalaka na pasi wana ti lelo na motema. Lelo biso bamama tokendaki kotika papa bato po ete tolongole mawa, tolongoli liboko na litama. Lelo biso kaka bamama ngo apesi biso so likambo ya vio, bamama tosepela te, tozala misengo makasi. Kola sango ya bato nga nabakisi boye aéroport na biso mpe eza na avion ya biso moko, bamama bokoka. Bamamolo na sanza ya mai, sanza ya mai misala elingi obanda nzela ya Mbanza Ngungu Tinkamba elingi obanda, tokokota mpona aéroport na biso, ata petit porteur bosombela biso. Likambo mama Mwilu alingi kosala, tikaki yango epai na biso po ete biso tosala liboso ya Tata Molimo Santu. Ye alobi nake pembeni ya tata po ete nasengela bino. Yango omoni bato tosombi yango na pete nyonso po ete ye aza pembeni ya tata. Avion mpe tokosomba yango bamama, soki tozalaki ya kolala na bato to oyo tolamuka ngonga oyo eza songo ya kolala te. Avion eza eloko ya motuya, eloko moko eke epese. Kasi na ntango toza bana mama Mwilu, mama Mwilu abangaka te, eloko moko epesaka ye te, po azalaka moto ya bolingo. Mibeko misala biso mpe tolandaka exemple ya mama Mwilu, elateli na biso, elobeli na biso po ete tosomba avion. Bamama, avion tokosomba yango. Lilobe tala esengo ya Tata Molimo Santo, alobi alimbisi masumu na biso nyonso, ekei na tunungu, eke na mpioka ntina fleuve, fleuve amemi yango ntina oseya. Tozala misingo, tata sokoli biso, kosokola esokola biso eza kolela ya mama Mwilu. Ntango atali mikanda ya biteta, pambola bana, mama Mwilu asengeli biso ko tata pamboli biso, yango asengi ngai na yo avion. Tobanga te bamama Canada, Europe, États-Unis, kaka ndenge bosalelaki tour oyo to multiplier Kisasa mpe RDC lamuka. Soki tozalaki ya kolala na bato na avion nde tolamuka makasi. mpo te yango nde mapamboli baluka yango koluka. Tala mama mula mikitisaki, tala tata ndenge atomboli ye, nkombo na ye bikeke na bikeke na minoko na biso eke etikala kosila te, mpo ete mama mula asalaki malamu. Biso mpe lelo tosala malamu mpo ete bahistoire na biso etikala. Ta bokotala ekeke oyo elekaki, basombaki bato, basombaki avion, etikali libela, bakofosango lisusu te, etikali libela. Tozalaka na esengo bamama, tolinga tata Simon Kimbangu, tolinga mama Mulu. Ya solo papa asengeki biso ba 2 dollars, bamama tolamuka. Tata monte eza makasi, moye toloba yango boye eza te. Alobi mama nyonso mokili moma na bana pesela ba, surtout bino na Europe kuna, Canada, États-Unis. Tata tiela bino motema, tata yebi ete ye moto atinda bino kuna. Biso nyonso nyonso tovanda Kisasa te, yango apanzaki biso, atie bino na Angola, atie na Brazil, atie partout, mpo soki alobi mongongo na ye, bino ntango bokosala Angola asali, Brazil asali, RDC asali, omona liboke evimbi. Tala esengo topengi na tata ngo mosantu. Bamama totalaka nano te, tata azalaki na esengo, tosekisi tata. Tata atomboli mikanda, alakisi ezaki, alakisi yango mokili mobimba. Kaka ndenge atombolaki mikanda boye, alakisi mokili, alakisi nde biso bamama mokili mobimba bayebe te bana tata Simon Kimbangu yanga basombi bato bongo. Sikoyo avion tokosomba yango na pete. Tolamuka makasi bamama, tobosana Yelusalemi te, totunaka Nkambe elobi nini. Ndenge tata alobaki songisongi, totika bamontage, totika, tozala bato moko ya bolingo, mibeko, misala, po ete totombola likambo ya mama Mulu. Tozala bolesi Nkamba le 31 mai, bamama Europe, Canada, États-Unis, mokili mobimba, le 31 mai wana tinda saki no ya loso to bata poto na banga nanga bino te, baseki madeso na be otinda yango ebele, tolesa bawe na biso, tokotisa biloko na Nkamba. Kala ta tokotisaka le 27, esi esili deja, bapaya baza mingi. Sikoyo na sanza oyo le 31 mai tokokotisa biloko na Nkamba. Canada ozolanda ngai, Europe, États-Unis, Angola, Brazzaville, bino nyonso, RDC mobimba, kozangisa saki ya loso nete ekota Nkamba. Okoka saki ya loso, okoka saki ya madeso, okoka carton ya Thomson, tina mbongo, tokosomba, tofilme biloko na yo, totindi lo image, pamba te tokotela papa Mbenza biloko kokoka akoka kolesa bato. Mpo na ndenge fete na biso eleki, toza su na fete mosusu toba le 25 maka. So totali biloko ekotaka mingi te, nde biso bamama tokotisaka biloko yango. Fo toprépare le 31 mai, tozolesa Nkamba. Mama nyonso tinda eloko no ya bawei po ete tosomba, totinda papa Mbenza biloko. Mpe na awa cuisine ekangamaka te, biloko eliamaka chaque jour. Nazongisi lisusu merci bamama na ngai Europe, Canada, États-Unis, mpe bamama nyonso na mosala kitoko ya malamu tosalaki mpona bato nani andimaki yango. Tala tata ndenge afélicité biso na miso ya bapaya, atomboli mikanda. Esalaki tata Kimbangu Kiangani na esengo, yango atindi ngai nao lisusu, mpo ete ndenge atindaki biso totosaki, atindi ngai nao lisusu tosombela avion. Tobosana te, sinsaneke ezala, bekateleke ezala, bazoyeba nanu monte ya vie eza kome nde tokokabola bambongo wana. Mama, tozala na susi te. Mama mona azalaki na susi ya tata, ta tata ndenge atomboli ngai mpe na yo, tozala na susi ya tata Molimo Santo mpo ete atombola biso, tomona na bato na kati ya mokili mpasi ya mama Mwilu, esengo na ngai na yo. Lelo tosomeli tata Molimo Santo bato. Nakanisi mama journaliste, napesi bamama nyonso mokili mobimba mbote. Tozala bomoko, tokanga na po ete mosala oyo tozwi ekende liboso, ezonga nsima te. Na soki mona koma tata mwana mpe tata Mosanto, amen, amen.